Yote bana mapi ya kwa kwa mama sosialo eme kalele ndige tuzo mwono kwa na kayabu na mwa tomati ya fresh na aubergine don to sel mwa sauce kwa awa po na makayabu na ngana zana ba ingredient na ngana zana matungulu na kati deja tomati ya fresh mbuma et na zana aubergine awa to zana aya na pisa poussière hein? Aya poussière na kotia ngu pesa la kama mwangu na zana cube magie na nga oyo eza cube ya ba legume cube vegetable hein? Eza ya ba legume na wabwa kila mwa pilipili awa na che mafuta na ngai pola kanyi la makayabu mpanzi awa tozo mwona na tia nzungu na mafuta pona se la sauce don na wacha makayabu na ngai na sauce na kata nzungu plasi wana pona melange yango na yiku banda kukanga makayabu na nga oye za mwa vite fe ya za mwa vite fe kaka makayabu ya ya mwa sauce kwa mwuka nina makayabu na ngai eso kwa ni malamu makayabu na ngapa kusukwa ya kitoko donc voilà awa tozo muna bengrezia ngapa za netoye deja na zana matungu na ngai awa na zana tomate na nga deja na kati aubergine na ngai na zana ai na ngai ya poussière na zana cube na nga et puis na mwa pilipili na feuille pe pembeni na mwa pilipili yango wana na nabandi kotia bingredient na nga bingredient na nga pe nabandi kokali ngo en même temps pe kuna na okani na makayabu wala matungu na nga yango na zana kotoka malamu na kotia tomate na ngai eza na mwa vite fait hein oyo kaka eza na mwa vite fait kaka donc awa tozo kanga ba biloko na biso nyonso biloko tout tozo kalinga yango vraiment ezwa temps na yango malamu malamu et puis tokoyeba ndenge nini soki ebeli ndenge nini ya komelange yango voilà tozozela biloko ebela malamu toyeba ndenge tosala melange na yango kwa voilà tozomona ke makayabu na biso ezobela kitoko mpenza kwa makayabu na biso ezobela malamu malamu soki ebeli tosala melange nango na sauce na yango voilà evoana makayabu na biso yango oyo eza vraiment kotoka kitoko kobela kitoko eteli bien sauce mpe mpanzi ya awa toza na aubergine tomate matungulu ai ya poussière tozala ba bilo baingredient ka ndenge na yango tikopresentele bino nyonso tokotango na kati ya makayabu na biso voilà makayabu ebeli ebeli ozolongola yango avant abanga kotia na sauce sauce yangoyo sauce nango yango ebeli donc nazotia yango po bela mpenza bien bien koluka mwa kobakisa mpe mai po elembisa yango lisusu bien ezotoka kitoko nazwi mwa cube na nga wana ya vegetable wana cube oya balegume yango nazoboka e nawa pilipili pembeni salaka mwa solo ai mpe yango wana ya poussière mpona mwa vite fait kaka nga kolela mwa pondu mwa legume vert mwelo moka ya vite fait wala tokomona ake wala biloko biso ezotoka mpenza tomoke aubergine elembi bien aubergine elembi kitoko enatia makayabu na ngai ezotia makayabu na nga tia makayabu na nga mpenza ese melange bien bien na kati ya sauce na yango balusa yango kaka po elata don sauce elata makayabu sauce elata mpe makayabu ekota mpenza bien bien elembisa ngo amem temps nakangi moto te moto eza kaka makayabu ezokota ezolembisa biloko voilà tozomona makayabu nyonso ndenge ekomi ekomi vraimen kitoko kitoko mpenza et voilà bon appétit bon appétit bapapa bamama kolela ngo mwa pondu ya mai legume nyonso oyo tolingi donc choi na yo moko kwa voilà bon appétit bon appétit abonnez-vous merci merci au mena social mk
tokozala pona biso nyonso pe makambo ebele. Bisou, bisou, bisou. Vraiment assure sur Mama Sociale. Mbala ya sima tokutani kolo apambola biso. Bye.